vraiment baiser des jidas. Oh, Pesa, tu n'as vraiment baiser des jidas. Mon bourre manière, mon poso, mon poso manière, mon poso. Ayuna, na fundayo, na okopi, et pas la libo. Mon gongo, il a chobu, je n'en ai. Que Jésus, que Yesu, moto nanzambe. César Mutombo Kwata. Mike Benito, Naba Congolais et pas Ibosali Mokili Mobimba sur site internet www.congomikili.com. Naibi kuna bolanda rabiso monde Mobimba Mokili Mobimba bon landa ngai ali bokuma mongongo ya bana jobure ebele ba monanga kala bana États-Unis bobenga bana mputu partout esika bozali bolobi mo colonie tokomonana lelo tozongi lisusu na Congo Mikili pour na kopesa na bino ba information. Oh, ezali koleka awa na mboka ya Johannesburg comme d'habitude. Kamera na bino yango lelo esimbami na ndeko na bino otokolobela Jean-Marie Mpumpa Nkingo Mwambe. Ye lelo atali bino na zela na kamera Jean-Marie Mpumpa nkoko ya ba cameraman. Yende asali ke bino lelo bolanda ngai mokili mobimba papi maketa na mboka États-Unis d'Amérika amitien kuko États-Unis d'Amérika bolanda kabiso grâce na Congo Mikili website ya monene. Lelo mingi boyebi tozali na auto lobela actualité politique. Ebele bami tuni Etienne Tshisekedi wa Mulumba azali wapi? Ba mususu balobi azali na Kisangani, ba mususu balobi ba koyeba esika azali te. E lobami na bato Etienne Tshisekedi wa Mulumba akokita lisusu Congo te na ba radio trottoir ndenge toyoki. E lobami ke Kabila président en place asili bongo ko loue ba avion nyoso o ezali ya ba compagnie aérienne alobi ye azui yango pour la propagande na ye ya ba election to lobela ya mibun koto mibale na zomi na moko o to bengi bongo 2011 balobi ke ye azui ba mpepo nyoso baninga mosusu mwa ba zo mpepo ezali te balobi ke Etienne Tshisekedi wa Mulumba mpepo ko kitsa na Congo démocratique ezali te ba mosusu balobi soka kiti et que ça la passe balobi atika la kana libanda akokitate et lobami makambo ebele pona Etienne Tshisekedi wa Mulumba ba mususu balobi azali kobela azali na hôpital lelo na mboka ya Johannesburg na Afrique du Sud mongongo ya Jobur grâce na www.congomikili.com to soki ntango ya kokende kokuta na ndeko oyo Etienne Tshisekedi wa Mulumba mbala liboso tango azalaki awa ngai na ye to betaka masolo. S'occuper de la technique, je vais balancer moi l'élément moqué. Oh, il y a le baka pour la Congo démocratique qui a élection. Et bon, na simalango biso na bino, toyo kali solo ya lelo oyongai, mongongo ya jobu na uchiko beta nga na ye, miso na miso mbuzi na mituna oyo, bino botuna ka biso. Tola na nanu oto sola ki na ye, mwa mikolo elekaki, e bongo biso na bino, toyo ka lelo alobini ni tango tokomi na propagande, ndebo la biso na mboka ya Johannesburg. Thank you.
Batondo Pelongonya na ekipi teknika epa ininde kuna biso John Shako. Jemese azali kuna asungi bino John Shako pona bulanda. Oto uchiko landa biso na bino. Oto ulobela ya oele kaki angai na ye. Oto betaki lisolo. Lelo la mboka ya Afrika Nisida mungongo ya bana Jobure. Akendaki akutalaki na Etienne Tshisekedi wa Mulumba. O azali president ya IDPS. Oyo futur président de la Congo démocratique, soki akoleka, soki akoleka te, ngai na yebite, biso ba journaliste, to pesa ko ben information. Soki akoleka te, to yebite. Ngai ali beaucoup ma mongongo ya jobu, na kenaki ko kutana na ye, pona ko tuna ye mituna, o bozali ko mituna kana bakue, oyo bato bazali ko swanaka. Est-ce que Etienne Tshisekedi wa Mulumba azangi ya vyo ya kosala nango propagande? Ou bien a fait une salité. Pour l'andango, yemoka lobi yango na interview na ye na masolo, oyo ngai na ye to uti ko beta. Est-ce que bakuta la ki na vitar kamere ou bien bakuta na kite? Tokoyoka yango na yemoko na monoko ndega ko beta la biso yango lelo. Etienne Tshisekedi a lobi a koleka ou bien a koleka te. Pour l'andango kaka lelo to ko tena bino ba image wana kalate. To salaki wana ba temwe ba salaki. Professeur docteur Kombo ya Willy Vangu. Yazali professeur docteur. Oba Bengi. Yayeba na Kombo ya Willy Vangu. Yazali docteur na chimie nucléaire. Azala kiwana na mopanzi ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Docteur Fabien Bossam Mbokolo Teddy. Azala kiwana toujours la ceinture ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Ba docteur Ebele bazala ki na Mindele. Oba komi ko tambola na Etienne Tshisekedi wa Mulumba po na sécurité ya nzoto po na akomi ata akosoli moke ba docteur fo ba yeba akosoli po na nini to mola ki sécurité ezalaki makasi na esika wana boko mona lokola kaka moto asi azui pouvoir maintenant na zute to ko mona sécurité na zali komi tuna meme ngai moko sécurité ya modèle wana euti wapi to zalaki na intercontinental yango ezali bongo na kati ya Sandton City. Ngai ali bokuma mongongo ya bana Jobur na zalaki wana na tuna ke mwa mituna na oye botunaka tozonga na technique tolanda Etienne Tshisekedi wa Mulumba alobi nini par rapport na mituna oyo biso totunaka oyo batu bako tuna boyo kayango na monoko na ngai te Jean-Marie Mpumpa Nkingo mwambele cameraman nkoko na bango ya ba cameraman na mboko yo na ndeko na John Shako. Oh, azali kuna na technique soki bakoki ko bal sur la biso ba image wana tolanda element oyo toyoka na munoko na yemoko président ya IDPS oyeba na kombo ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba ndeko na biso prof Willy Vangu ye azalaki wana na mompanzi témoin miso na ngai ngwa pe na monaki ye azali président fédéral ya IDPS na mboka oyo ya Afrique du Sud. Papa na biso pe Charlie azalaki wana bato ya IDPS oyo bazali na mboka oyo bayebani papa na biso pe Charlie ye azalaki wana tolanda biso na bino na sima nango tomonana yo pensa ki na vraiment baiser de jida o pensa ki na vraiment baiser de jida mon pour manyar man poso mon poso manyar man poso ayuna na funda yo na okopi. Et pas libre, mon amour, il y a Jobu, je n'en ai que Jésus de Yesu, mon ton amzambé. César Moutombo Kouata, maman de la Zalakira, Mali, pas à moi, Mike Bonito, millionnaire, il y a sentiment, milliardaire à plaisir, il y a mal à Zamakina, Mali, moi, Isaquera, la Valoba, qui n'y a qu'à mon ton consacré, bon moment, Maloba Nini. César Moutombo Kouata.
Comment te présentes? Congo Mikili. C'est très nécessaire de parler avec Congo Mikili. Congo Mikili, toujours partout. Congo Mikili, toujours partout. Président, moi, je suis allé à Zali par rapport à les 28 ans déjà, propagande de Badaki. Je suis papa, je suis allé papa, à Zali na Congo, il fallait aller à Congo. Et là, on est allé à Zali, papa, pendant les 28 ans, pour aller à papa, à Congo. Il est certain qu'il y a un grand amour, mais pas un abisso. Il faut qu'il n'y ait pas un abisso pour avoir la campagne. Mais attends, il bandit problème nanga ils ont parce que le peuple congolais a confiance bien nanga. Attends, na comme na retard, na la toute la confiance dans le peuple et vous allez pas nanga. Et bon mon papa Vital Kamerhe, vous bétinez ma solo pété. Kamerhe, petit gars, il faut rendez-vous. Arrivé tout haut à la Washington, non comme dans Washington, alors le Gazaki Kura. À ça d'ici j'ai beaucoup de alors d'abord il était ici quoi tout le temps papa toyoki a libanda kabila a kaliba vionyo so bagasolo et salaka ke pepo et pimboa na yebite papa soko kitile yo kishasa au koma province ndenge nini ba vionyo so bakangi olobini dans le kambwa d'abord azada drobo côté ya ko kanga ba vio on est à démocratie on est toujours dictature azan ko ko balango. Mais heureusement pour la guerre, là, vous pas de traité. On a loué l'avion d'Anga et jet Boko, DC-3 Boko, un hélicoptère. Donc, je ne dépends pas de Kabila. Papa Congo, je suis là, je suis là. Narbi et le Kembombaki Congo, Ezali, Bakongole, Balizraki, Kongote, Balizraki, Kongolete. Il faut pour que tu aies un cannabis, tu es un maram, tu es un Congo, tu es un Congolé. Bana Congo, tu es un Kélesis. Papa, tu as prêté serment, tu as un Loko, tu as un débat. Tu as un merci papa, tu sais les Migui. Des bons là d'absence sur www.congomikili.com. Vous allez précisément dans bon voyage à Johannesburg et pas ini. Mon moni moi et toi le sa papa Migité. Vous allez dans intercontinental et pas ini ni. Tu nous envoies beaucoup d'argent sur le sous papa. Tu moni en intercontinental à wa oyé kosalani. Naye kubongi seba kabupo da campagne nangai. Yo baki nangai wa naza kuma na retard, za retard te. Compagnie mobile, oui, c'est la campagne. Et puis, la campagne, la mouquine mobile, bah, anglais, bah, zéro, bah, français, bah, américain. Les deux, c'est la campagne pour la comme ça, image n'angaï, côté campagne n'angaï, et à moi, maram. Papa Mondello, Richardson, Mondello, papa, papa, on l'a fait, et à lui, on a rattrapé, et à lui. Vous avez le bazar. Bon, papa, merci, bisous, moi, et le Richardson. Richardson, tout le monde est bien. Ayaka, vous voyez, pour passer la pression sur Kabila dans la commission électorale indépendante pour des élections au Yambaloyo et ça, le mandat de manière libre, démocratique et transparente. Tout ce que nous avons fait, pour répéter que nous avons fait, donc on a ce public qui a fait ce merci de l'année, pour faire ce bisou, moi. Maboko pote élection d'aviso et ça de la madame. Merci papa Matondo Pelongoni en dégé pour l'adaption à Congo Mikili, tout le monde papa Mingite, y est à outil précisément en dégé tout le monde. La conférence au Basala qui est dans Santon City, la monnaie sécurité et Zali, bande de cognon sur barre l'adaption à bas image. Yo pensa qui m'a vraiment baisé des jidas. Yo pensa qui m'a vraiment baisé des jidas. Mon pour manier mon poso, mon poso manier mon poso. Ayuna. No copy, e bali boku, mongongo, ya chobu, chenama, ke Jesus ke Yesu moto na nzambe. César mutombo kwata. Mama tala tala kila ngali pasa mote. Mike Bonito. Millionaire ya santi ma millionaire a plaisir. Kila mara zama kila boli ma izakela. Na
kokoki ebali boku mongongo ya chobu chorama nafuna yo na kokoki ebali boku mongongo ya chobu chorama ke Jésus ke Yesu moto na nzambe César Mutombo Kwata. Matondo mpe longo nyana ekipi tekniki na biso ndenge bouchi kolanda. Tolandi elongo mokongai na bino. Puna mituna oyo botunaka. Biso tozali ba journaliste ndenge ba bengi media. Media li koloba mediation. Tozalaka na katikati ndenge la lobaka. Tokoyoko ine kobeta li solo la opposition. Tobeti na gouvernement me tomemaka yango epai na bino. Oyo ngai mongongo ya jobu na sala ki lokola banalize. Tango to komi na esika wana na moni sécurité ezalaki pasi po na kokota na esika wana. Na intercontinental yango ezalaki oto kolobela conférence de presse ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba ye na Mindele. Ezalaki media na biso ba congolais te, ba journaliste congolais bazalaki te, ezalaki ye na Mindele. Na mituna ki Mindele nyonso oyo basali point de presse nga na bengi yango na ndenge na biso ya media ezali point de presse na Etienne Tshisekedi wa Mulumba ba utaki wapi. Mindele mususu bazalaki ya Afrique du Sud ba musu ba utaki libanda makambo ba sololaki na kati media na biso oyo biso o tozali kamera moko ekotaki na kati te. J'étais le seul journaliste ndenge na lobaka journaliste na ngolu oyo akotaka na bisika ezalaka mpasi oyo bato bakomaka te. Tomonaki sécurité ezalaki makasi. Motuno ezali kaka moko akoleka ou bien akoleka te. Ata na motema na yebi ka koleka me na ndenge ya mosala na koloba la TVT na lobi akoleka. Po ebele ba mitunaki ozali ngambo wapi? Ba kombata ba mitunaki ozali ngambo wapi? Na lobaki journaliste azalaka na ngambo te, azalaka na mediation na katikati me obe na motema na ye ayebi soki alingi nani. Na miyebi soki nalingi nani me na TV na koloba yango te. Biso na bino mbala ya sima tokomonana ba oyo balingi kozwa ba précision pe ba détail ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba toyebe sika azali butu moyi bokobenga na ba numéro oyo ezali na se ya ba télévision na bino nzoto na ye ezali kolongono ndenge bomoni atambolaki aza kosala ba tour azali normal ndenge bato nyonso bazali na ba congolais yangai koyebisa bino lokuta ezali ko circuler mingi na milele na biso ya ba congolais. Soki to lobi makambo zomi, makambo ya solo ezali kaka mibale. Boyoki na munoko na ye, ba ebalobaki ya beli, a beli te nzoto na ye ezali malamu. Ako lia, ako sala misala nyonso oyo bato basalaka. Ba ebalobaki ya zangi ya vio, boyoki ba vio oyo ya zali nango. Na kokaki kolekisa yango na ba image, po na kubaki ne sika wana, ba pesi ba mpepo ya solo, me na kati balobaki ba filme ba mpepo wana te, po na rezo de sekirite. Ndenge Mindele ba yebisaki biso. Ba vion asili kozwa ba vion ndebo yoki na monoko na ye. Mituna mosusu, bobenga biso, soki ntango ezali, tukukutana na ye, pe tukusola na ye. Ndenge tulandaki biso na bino, ezalaki ya bino, alibokuma mongongo ya bana joburu. Amibenga mongongo ya bana joburu te, bato ndeba mipesanga ikombo ya mongongo ya bana joburu. Mongongo bato ba yokaka, soki ba yoki yango balobi information ya solo ekomi. Yango babenga mongongo ya bana jobure. Elingi kolobate, ezali kaka ya bana ya jobure, ezali mongongo mpona bino bana ya Kongo mobimba. Baloba mongongo ya jobure, po bambula likolo ya bazomi, ye avanda kobe na ville ya Johannesburg, yango babenga mongongo ya bana ya jobure. Ezalaki ya bino, obe mongongo o na lobi, ali bokuma, moto na mpamba, moto azanga ntina, oyo bino bokomisi na ntina, mokili mobimba. Mbote bena bino bana ya Suède, mbote na Papi Maketa na mboka ya États-Unis d'Amérique, mbote na Michel Nkunku, mbote na Alain Bokuma na mboka ya Canada, mbote na bandeko nyonso oyo toyebi bankombo te, oyo bakolanda biso na mokili na mpoto, yangai koyebisa bino, obe matondo, mpe longonya, pe kimia etikala na bandaku na bino, tozolobe mokolo, oyo tokolobela ya le 6 décembre, ebongo toyeba nani akokoma na Congo démocratique lokola mokonzi na biso bobunda na babalabala te koswa na te ngolo na nkolo etikala na bandaku na bino ali bokuma moto azanga ntina oyo bino bokomisi na ntina na mokili oyo mbote ya nsuka pe matondo mpe longonya tomona ngai na bino mbala na sima nafuna yo na okopi
balibo mongongo ya chobu chona ma ke Jesus ke Yesu moto na ngambe na funa yo na okopi e balibo mongongo ya chobu chona ma ke Jesus ke Yesu moto na ngambe Mon amour, il y a toujours.